que tozana ba généraux awa na Kinshasa wote. La police musala na yeni chaleur azanani tilelo azokata batu maboko na ba machette. PGR to pesa ka yo respect makasi. PGR yo muto kangeli biso directeur de cabinet. O kangi ba dinosaure nyonso. Kangela biso chaleur. Avant po ya Chaniko na troisième parcelle Shadar azawana azoka bola ba machette. Qui est Shadar na mboka oyo? Ba arme blanche bozokanga bango te. Na sendo bakaboli ba machette. Chaleur, qui est chaleur? Hein? Bokende na ba église catholique. Oyo ba Covid ezui bango en désordre. Pona nini Covid ezui bango na catholique? Parce que ambongo aza tribaliste. Chaleur okokangama Shadari ozanzambete okende prison tuna ari magie tuna bao mususu bakangami 18 ans boyebi ke marche ya FCC soki reporté balie bango mbongo epa Shadari na Ngoyi Kasanji. Marche ezaka pacifique, marche. Merci beaucoup na Kanambe politique mwana Marcelina tonton Mutuale. Ayebisi bango. Bino marche oji la zo salisa kuna apesa kata différente. Ba tout monde mobimba. Mais bino marche soko bozo sala, il faut 40 000. Yango Kabila. Soko yoka nga beta bango makofi tokotika yo. Jean-Pierre Bemba Gombo, o lobby alatela kibiso blues. Mukontombolo, mo mai. Lukila ndeko na yo ba veste. Ba veste Cécile, beau frère. Beau frère. Yo na nazo sengelo ba lukila yo ba veste bien. Na quelque chose. Mukontombolo, mo mai. Lukila Jean-Pierre aza beau frère na biso. Lukila ye ba veste moko bien. Ya taille parce que bozaka na taille moko. Ata ba basé bien. Viens nanga na komi komona na ba blues. Hein? Sunga ye. Sunga beau frère. Na sengio. Sunga ye. Ata na camion asaka masango alia fufuna ya vanda nye. Azana talande akimi ba combattant na ye ba beti gaz moko. Ayebisi policier yako zovola okimi sangai. Policier pa ya koti. Abandi ko pesa biso mboti. Akomi na permanence. Bakombata bayo na kimi bango. Merci beaucoup na Jean-Pierre Bemba parce que kima ki Mwana mame, mwana mama, mambo maso, mwana mame, mwana mama, mambo maso. Ok mes chers amis, mes chers frères, tolobi mambo ma changé, mambo ma bouleversé. Awa toyoki partout, bato bazolela lela, balobi, balongoli, atu, matubwana. Biso, peuple, tolobi, matubwana, il faut atika la wana. Bana ba Congo, bolandaka président Jules. Tchela, Mwanda, Boma, Mbanzangungu, Kisantu. Bino nyonso bolandaka ngai. Na sengi bino nyonso. Na kombo Félix Antoine Tshisekedi muko Antombolo, Moa Mai. Wakaninda. To sengi bino nyonso, la main dans la main. Bokota na saka ya bato ya FCCT. Totika matubwana atika la place wana parce que azali na logique, il y a le peuple d'abord. Oui. Azana logique ya Mukishi.
bango bamoni ke aza na logique na biso alors tosala boye alongwa po aboyi distraction na bango ya bato ya FCC tosengi bino nyonso base na biso kuna botika bozala kimia bozala nsima matubwana aza ya biso aza ya peuple d'abord. Ok mes chers amis, mes chers frères, bino batu bozo tungisa bana poto bozo tungisa ambassadeur polo eza combien ambassadeur apesi biso awa na Sans Formol TV tozu 50 polo ya justice élève une nation. Chaque parlement tozana 30 parlement 30 présidents bazui ba polo wana 50. Siko azui mbongo na bino bobandi kolandela mbongo ngo combien botikela biso yoka son aza ambassadeur ba président allié mbongo te qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Eza bongo te yeah sali apesi biso ba polo balobi muteki nguba batalaka ye na munoko te. Siko bino bokomi kotala biso na munoko tozu 50 polo na changu bazu 50 polo na monga fula bazu 50 polo na lemba bazu 50 polo siko biso bokomi kotala biso na munoko to sepeli te oya zotala biso na munoko atika kotala biso na munoko tozana ba polo tozola tango chaque jour ambassadeur soki eloko ya apesaka mutu nyonso aza ambassadeur na biso. Merci beaucoup na diaspora bao bayoki ngai boyoka biso. Roger Luma asa yoki ngai mulobela Fachi asa yoki ngai Bolison asa yoki Marie Claire Chango kuta kolandela biloko wana te. Merci awa tolobi boye on doit neutraliser tous les commanditaires de l'FCC. Bon matabo kita si toyoki na Chanik avant pont 3e parcelle na Chanik muko ntombolo mwa mai yoka ngai avant pont ya Chaniko na 3e parcelle Shadar azawana azokabola ba machette qui est Shadar na mboka oyo ba arme blanche bozokanga bango te na sendo bakaboli ba machette. Chaleur qui est Chaleur hein? Est-ce que tozana ba généraux awa na Kinshasa ote la police musala na yeni Chaleur azanani tilelo azokata batu maboko na ba machette. PGR to pesa ka yo respect makasi. PGR yo muto kangeli biso directeur de cabinet okangi ba dinosaure nyonso kangela biso Chaleur. Peuple congolais sengi kangela biso Chaleur. Oyo kuto alobaki a tuti tolo alobi yemei alobi yemei alobi kobanga te a démissionné te yokani et puis a démissionné a pesi félicitations na premier ministre a pesi félicitations na Félix Antoine Tshisekedi muko antombolo mais abosani yemei babosani yo yokani ne yango tozo ebisa bino ke ba plan na bino nyonso machiavélique bozo kabola ba machette et ko échouer parce que mboko eza mboka nzambe mboko oyo eza na bilaka l'homme est sacré muto boku kolongola muto na mukilité à part nzambe siko bino bokomi kolongola batu na ba machette tozo mona na ba commune tous les communes lelo bozo tia ba poison. La politique c'est la guerre des nerfs. Big na papier. Soko moni ke nerf na yo est craqué. Vanda na ndaku zo liputa mwasi na yo lata. Siko bino bokomi tala poison na komi na Ngalema. Ba poisonner bourgmestre na biso Dieu merci. Ba poisonner ye toyebi mutu te. Yo zo longola batu na mukili. Nzambe azomona yo muto tshela ki poison nzambe azomona yo de génération en génération totangi na biso mutu te mais nzambe amoni yo lisu likola lisu nansele bourgmestre Jacob 3 semaines yango abeli a se rétablir muto zongi se souffle nani nzambe akokufa te botie poison. Merci beaucoup bolongola batu na mukili mais boyeba ke l'homme est sacré. L'homme est au centre de tout.
On a donné la capacité à l'homme sage de diriger le monde. Vrai ou faux? Vrai. D'après la légende, l'homme est venu du singe. On avait trouvé les 4 têtes de singe qui témoignaient l'existence de l'homme. L'australopithèque, le pithécanthrope, le néandertalien et l'homo sapiens, qui signifie l'homme sage. Dieu a doté à l'homme sage la capacité ya konyata sur les scorpions. Si tu as la Bible, on nous a donné le pouvoir de piétiner sur les serpents. Si on Covid-19 est zani, est ça pangolete. Nani a tché batu maboko awa po pangole sila. Si bokimi serpent, bozo tike la jila nyata. Bino ba wende je si bokimi. Soke zalaki kabunjo alesa te. Bolingo bosuka wapi na Kishasa. Soke zalaki pasteur mukuna te. Bolingo bosuka wapi. Soke zalaki pasteur bovele te. Bolingo bosuka wapi. Bokende na ba église catholique. O ba Covid ezui bango andezo. Pona nini Covid ezui bango na catholique? Parce que ambongo aza tribaliste. Si beaucoup de gens banyama na Italie, vrai ou faux? Vrai. Papa Sakimaki Italie a quelque vendre dans le village. Est-ce que yo qui Gilles Akimi Lemba? Yo qui Gilles Akimi Chango, mais pape la fuite des papes de l'Italie vers le village. Toloba te. Awa ba beti biso fimbo na église catholique. Ba profaner église. Nanu ba sengi biso pardon te. Lelo bino bokomi kozo maya bibembe bozo boaka na ba hôpital. Si bo silisa ki dictionnaire. Bolobi ke ba logoré. Est-ce que biso toyebi logoré na français? Si boloba bo finga ki batu ba médiocre. Si ko bokomi sima ya médiocre. Ba sima Maria awa na Saint Ignace. Ba memie na mapeka, babambi ma Maria na mabele, ma Maria leli, aïe. Est-ce que basi mo ma Maria lelaki? Aïe. Toloba te. OK, mes chers amis, mes chers frères, tolobi boye. Chaleur. Oko kangama. Shadari. Ozanzambete. Aucun de prison. Tuna ari magie. Tuna bao mususu bakangami 18 ans. Parce que toyoki tous les généraux, il faut balongo na mboka oyo. Bazo kende États-Unis. Kosala nini formation. Oh généraux akotika la hawa, général akotika la hawa. Aza mercenaire. Peuple congolais akosan charger na ye. Vrai ou faux? Vrai. Avion zo zela bino na tarmac. Bokanga bisaka na bino bokende. Kozonga boy. Trump akocha bik na papier abandi ko belela. John Chibang kende RDC. John Chibang okikita. Elvis kita RDC. Tango for yo to tikala kotoyo oyiba ki ba pigeon na est na baboa. Otekeli batu baboa ya tro na ba iranium. Tikalao. John Numbi, obomaki Shebela. Yokani. Yo okotika lao. General Panga okotika lao. Mambo ma changer, mambo ma bouleverser bokosambo. Tous les généraux rwandais bakende na Rwanda. Ugandais bazonga na Uganda. Tanzania bazonga na Tanzanie. Yokani. Le premier homme est apparu en Tanzanie. Si vous n'avez pas la binoba Tanzanie, on avait trouvé le premier homme en Tanzanie dans le vallée de l'Oaï. Bokende kuna, awate. Ok mes chers amis, mes chers frères, nous allons continuer. Depuis lobby, batuazo mituna, batuazo benganga na lalite, liswa mukonzi, litoya mukonzi. Est-ce que Luamba a démissionné ou bien a démissionné? Je vous confirme. Je vous confirme en tant que muko antombolo moi mai. Wakaninda. Nazo confirmer bino Luamba a démissionné. A démissionné na faveur ya le peuple d'abord.
bobetele maboko oyo azotia tembe Luamba a démissionné mpona nini bakende koluka Luamba si jip telemisien na nzela balingi baenleve ye bakende na kinga kati abengi mukwantombolo sécuriser ngai mukwantombolo a sécuriser ye balingi basala yo coup d'état constitutionnel yo kosala coup d'état yo tokomi na 64 char de combat terminator oyo ezo se transformer comme robot tokotia moko na changu moko na kankokolo moko na kanchachi mutu akobima te oyeboye courant tant okufi eza esengo te soki eza esengo bamanifeste. Mes chers amis, mes chers frères, tolobi tokotika pouvoir oti mokolo esi masi akosala nini oboyi simba kabla courant osala nini 2023 tozobanda recensement mukwantombolo moa mai pesa biso carte d'identité toza na carte d'identité te biso nyonso bakongolais baillettré tozokende kozwa bambongo na carte d'électeur. Carte d'électeur c'est pour l'élection sikoyo bamindele kuna na poto bazoseka biso totanga classe me tozoyeba makambo te carte d'électeur avant ozwa mbongo na yo mukwantombolo salela biso carte oyo ya munene oyo ya Zaire oyo ya vert wana oyo ya Mobutu Sese Seko kukumondo wa Zabanga zongisa yango mutu nyonso azala nango congolais soko oza nango te zonga Rwanda yokani. Ok mes chers amis nakoyebisa bino ke Israël a Kinshasa bazosenga na mukwantombolo akende na ye na mur de lamentation mukwantombolo momai kende sunga ngai kende na mur de lamentation bazoluka yo po basi bakoti kozala kidiba te ba Israël bazala Kinshasa subamoni tobimisaki mbongo na biso topesi na barabin dim po mboka oyo ezala na kimia bapesaki dim mukonzi mboka ayebi nzambe apesi dim na barabin sikoyo il faut mukonzi mboka akende kolona nzete moko na Israël nzete wana seko aloni yango soki beti 50 ans biso pe tobeti 50 ans est-ce que vous comprenez soki nzete beti 100 ans siko biso tokolona nzete oyo beti 100 ans beta maboko ba Israël bayebi nzete na bango ebetaka 100 ans bakopesa biso nzete kapanga nzevu 100 ans oyo kapanga nzevu zaka nzete moko muke oyo elefa alalelaka nde mukonzi azokende kolona kuna 100 ans boko subir yango tolobi boye. Le chef de l'État encourage les États-Unis bientôt à l'Est pour renforcer la capacité de l'armée. Les États-Unis doivent encourager le peuple congolais de l'Est et mettre le mécanisme régional. On doit traquer les troupes étrangères. Et c'est un côté. Les troupes étrangères, le chef de l'État na Belgique a annoncé à ce discours à l'objet que je confirme que ADF Lalou en complicité de Boko Haram na ba ex-Bola bazana est ba traquer bango États-Unis quoi che ba avion de chasse Mirage soke yebo esumbi moto boko zika na mukongo eza deja o soke yeka chua eboki moto mina lungua okolungua moto mina lungua mu mukongo mutalungua bana machipisha ero bako ba sepeli bana machipisha bana katuba 1 katuba 2 Kenya Kamalondo toujours même moral derrière Mukwantombolo derrière Chungwa Kumwanza mtoto Katanga mtoto mikuba baba Kiungu tunafurahi kukuona tunafurahi kukuona huku ndugu yetu. Ok mes chers amis, le président de la EC doit changer. Il faut Mokonzi Mboka changer les biso mbongo. Tozo mona ba 1000 francs ya mokuse boy. Na 1000 francs mususu za mulai. Eza nini? FCC mi. Ya minene. Bazo sala mbongo na kati blanchissement de capitaux. Bazo sala mbongo na kati ya bandako na bango. Tala 1000 francs. Nakola kisabino komona 1000 francs mususu mulai.
1000 francs mususu mukuse muko ntombolo yango zomona ba dollars ezomata bazobundisa yo gouverneur la banque ozomona te 1000 francs ya mulai na 1000 francs mukuse gouverneur la banque olongwe musala na we si Esili. poto moni 1000 francs mulai na 1000 francs mukuse musala na we si Esili. Les généraux qui se sont présentés hier sont des généraux congolais. Lobi ba généraux ba yeko tika à l'aise. Ba brevet na bango à l'aise. Ba congolais. Mais bino ba rwandais. Bozo zela nini? Bo kangami na kankokolo na sima. Bo pesa ba $500 ba FARDC ba bima na bandako. Bino bo occupé bandako. Est-ce que toyebite? Tala. Toko tinda robo na kankokolo. Ako beta bino mabe robo moko kaka télécommandé na Océan Atlantique to ako beta nde baronde mais ba congolais asa yebi déjà na télécommande ba yebi tika congolais boma rwandais Eyokani. yepe akoya kuna zolo mulai to commandant munene tozo kende si boye bisanga ngai ke oyo asalaka vraiment mission amelaka jamba na melaka jamba te eza mukishi onction ya mukishi Oui. po comment muto mubimba lobaka banga kate na banga nini nazwi pouvoir na libanga combattant verti siko kaka lelo muko antombolo na ngwende ngana banga yo soki na benge shikata ye ngana banga yo lumbe mwete oye koya to signé yo. Eyokani. Ok mes chers amis tolobi boye. Ambongo, cardinal est allé voir Kabunda pour plaider pour Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba, ce pays a sa pekisi yo. Ce pays a lobi ko sala politique te. Siko yo zo lukanini, ozo kende pa Kabundu nde muto akotangisa politique. Tala Ambongo. Obosani catholique. Okomi politicien. Ça la partie na yo to s'adhérer. To za pressa la partie na yo to s'adhérer. Okabola na ba machette. Tiango parti catholique. Tondi mayo. Pot bozangi loko bino bana na biso babanda kotanga na catholique te parce que bozangi les écoles les plus chères. École moko ba muntu mwana zofuta $500 $600. $1000. Bozangi mawa ba congolais. Sikoa otoche gratuité de l'enseignement bomoni yango mabe. Mbongo ya Caritas ekenda wapi? Mbongo ya biloko ya Caritas ba ballon. Si yaka bokomi koteka ba ballon na Caritas toloba te na kolobela bino. Boyebi ke marche ya FCC ce qui est reporté balie bango mbongo epa Shadari na Ngoy Kasanji marche ezaka pacifique marche. Merci beaucoup na Kanambe Polite mwana Marcelina tonton Mutuale ayebisi bango bino marche oyo jila zosalisa kuna apesa kata differente bato monde mobimba mais bino marche soko bozosala il faut 40 000 yango Kabila soko yoka nga beta bango makofi tokotika yo soki kaka nayoki ba beret rouge balobi nini toboyi tokoboma lisusu bandeko na biso te tokotake nde Shadari. Merci beaucoup na ba beret rouge place bozali conscience et ça la boza ba congolais biso pe tokotake bino te po toza même moral toza ba congolais tokoyebisa ba base na biso tokotake bino lisusu te bino pe botake biso te tokomi même totake nde Shadari azwi mbongo na bino akimi nango alia ye moko. Est-ce que ça malamu? Place bango bazali ba sepeli déjà que même moral. Parce que le temps de M. Kabila est déjà révolu. Kabila n'est plus président. Ata Botami. Balobi, il est le sénateur en vie. Qu'est-ce que signifie le sénateur en vie? Il faut à Koufa, à Botama, 3e jour, à ressusciter comme Jésus de Nazareth. Pour azonga na pouvoir. Mais Kanambe na non, confite, Azao, Ata Tiki Mande Febele.
apakoli poudre ata onda alati teni tokolamuka na tongo mukama soto mufu sota na kimbi. Mes chers amis, mes chers frères, tolobi boye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo, l'homme des droits. Asali makambo ya trop, mais bato bazotuna kaka asala nini yo linga asala nini na yebisaki bino depuis lobby. Les actives vivent du chef de l'État. 1. Gratuité de l'enseignement. Et le quoi liboso asali. 2. Libération des prisonniers politiques. Frank Djongo. Nemwana Nsemi. Jomi Ndongala. Muyambo. Tosali description politique. Moïse Gatumbi azongi na mboka. Francis Kalombo azongi na mboka. Salomon azongi na mboka. Jean-Pierre Bemba Gombo o lobby alatela kibiso blues. Mukwa Ntombolo mo amai. Lukila ndeko na yo ba veste. Ba veste Cécile. Beau frère. Yo na nazo sengelo ba lukila yo ba veste bien. Na quelque chose. Mukwa Ntombolo mo amai. Lukila Jean-Pierre aza beau frère na biso. Lukila ye ba veste moko bien. Ya taille parce que bozaka na taille moko. Ata ba basé bien. Viens na ngana komi komona na ba blues. Hein? Sunga beau frère. Na sengio. Sunga ye. Ata na camion asaka masango alia fufuna ya vanda nye. Azana talande akimi ba combattant na ye ba beti gaz moko ayebisi policier yako zovola okimi sangai. Policier pa ya koti abantu ko pesa biso mboti akomi na permanence ba combattant ba yo na kimi bango. Eyo kani. Merci beaucoup na Jean-Pierre Bemba parce que qui distraction ça bien la politique. Soko yebi politique te tela ba sinjita akimi policier yako zongai. Policier ye azujip yozo kanisa ke bakimi ti ete yenda senga salembaki. C'est ça la politique. OK mes chers amis, l'infrastructure tosali sur des moutons. Péage. Botala kaka Mandela, botala pompage bokomona ke lelo ba angoisse. Ngai njil nanu na kenda kuna te me ba angoisse bazokangisa ba photo baya kolakisa ngai tala sur des moutons. Mukwa Ntombolo mo amai sunga angoisse. Bazo souffrir po babima na kaluka baya boy pon wana pon ezate chela bango pon akasanga na sima ya seka chela bango pon na yoki na Malueka nzela wa nzolana mukonza mboka bavotaki yo na Malueka ozana public nga moko na kitaki na terrain ozana public ya kosakana te na Malueka et pas ya honorable Oume na mama Thérèse Kaseka. Bango nde bazo s'occuper na population ya Malueka. Honorable Oume avota yo. Mama Thérèse Kaseka avota yo. Siko lelo nzele kabwani. Bazana ndako wa kitoko na Malueka. Ndako wana ekota bazelo. Mukwa Ntombolo yo kabiso. Muntu alia mbongo nzela wana eza Thomas Luwaka. PGR. Dossier yango wana Thomas Luwaka. Kangela nga Thomas Luwaka. Na pon makelele Thomas Luwaka. OK. Bato bazotuna biso tosala nini? So des moutons, péage, ya pompage, Mandela, RTNC, des bonhommes, Sosimat, la route Elengesa. Babimati na université. Ezokende. Siko yo kolobake Mukwa Ntombolo zo sala te olingi to sala loni. Olingi ka kolia o banda kosumba na nzela. Yango na senge Mukwa Ntombolo salela biso na ba toilettes publiques partout. Poer ba kolia ba boudin ba sumba so ba sumbi en désordre na bilamba etalinga te. Pont ya Lubanga na Chopo bomoni yango te. Pont ya Lubuya na Kisangani bomoni yango te. Me ngai bakingo mwambe ba sheria bien bakingo mwambe zo benga ngai. Mama kanku te Marti kanku kingo mwambe sheria bien abenga ngai lobite koto ba pont kitoko. Pont ya Muliki na Beni Butembo. Si Muliki. Nani nzela o ya train Kolwezi Angola. Lelo bato bakomi kokende na Angola na train. Eze sengote. Salaire ya ba enseignant, lelo ba enseignant nyonso o bazozwa kitoko eza ba enseignant oyo ya bato bandundu. Parce que bato bandundu batanga mingi. Tolo ba vérité. Oui.
bato bandundu batanga mingi. Biso baluba batanga mingi te parce que babanda kowelela ja Diamant. Ça forme. na kolia fufu ya munene. Ya munene. Ba école Mukengeli bomoni yango te. Ba école ya Kanchach bomoni yango te. Ba hôpital na ba kisi na kati. Ba école ya Kanlufungula bien équipé. Ba cantine ba militaire bino bomoni yango te. FARDC a commis 8e en Afrique. Hein? Tozalaki l'échec. To commis 8e. Et c'est un côté. To bête la FARDC maboko. Valère FARDC loko maka. La police peut, il faut poser la police o e ibakate. Ponga ina kutana na police mususu akanga kotoyo. Sikoyo aibi mikate ya mama ya moto achena pantalon. Siko mikate bandiko sikisa ye. Est-ce que c'est normal? Kasongo, Moussala na ici. Esili. VPM, Gilbert Kankonde, Moussala ici. Esili. Tala. Kasongo peut-être tokoyo kele mao, mais VPM. Ata opesinga combien? Moussala ici. Esili. Osa traître, zonga na Belgique. Ah Tolobi, sur le plan diplomatie, la diplomatie, l'homme congolais a su valeur partout dans le monde. Vrai ou faux? Vrai. La relation bilatérale que M. Kabila a fait bafouer dans le monde, tout on a réparé par Moukantombolo. Les autres communes les Israélites, les autres communes les Belges. Si bon moni, tozwa indépendant, 60 ans indépendance, c'est-à-dire marchandises vendues sans facture. Mais Moukantombolo qui est Belgique qui a facture, et c'est un côté. Bah petit c'est quoi biso indépendance totale. Biso toza ba descendant ya Kimbangu Kiangani. Kimbangu oyo ya Makolongulu. Ezate ba Kimbangu oyo toza bango lelo baliaka ba kwisi. Kimbangu oyo baliaka shawarma te. Kimbangu alata liputa. Oyo ba Belgi ba benda liputa batala soka za mwasi obyo mobali. Bakoka te. Simo Kimbangu. Toza ba révolutionnaire. Ya mama ki pamvita. Toza ba descendant ya bakanja Isor. O ba beta fimbo ya Simba kaka Bokoto Maria Losako. Eza mbongo te. Ambongo nasila mona ata yo wapi osimbi chapele Maria Losako. Afantirie. Kaka politique. Na ba maya bibembe. Toloba te. Me bakanja zalaki ba beta fimbo. Ye wana na Bokoto Maria Losako, Maria Maria et puis bino bo bambi Maria ba bambi na se. Toloba te. Na meli jamba te na zakande bongo. Ok mes chers amis, mes chers frères. Rencontre à Félix avec Pape. Papa tiki kiti na ya bokonzi. Amona kini nini? Ba cardinal balobi, tu as laissé la papoter pourquoi? Alobi, je sais ce que je fais. Parce que mona ki étoile ya mwana nzambe. Félix Antoine Tshisekedi Mukwantombolo, mwa mai, mwana wa Mukishi. Amona ki Mukishi na kiti. Siwaki histoire moko ba militaire moko ba kendeki rapide kokota na ndako. Ba kota na ndako ba mona ki patite. Allez, ba komi na kiti ba kuti Mukishi. Alors qu'est-ce qui ne va pas? Baba nimba. Mukishi na terrain. Esprit na ye ezo planer partout. Tshisekedi mort et plus que Tshisekedi vivant. Félix Antoine c'est l'incarnation de Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tshisekedi est incarné dans Félix. Tozo sala musala kitoko. Ok mes chers amis, mes chers état de droit, Félix a remis 163 300 $. Retourne à la caisse. Nano salamate. Alandi nani Kasavubu. Yango moni lelo topesi Kasavubu héros national. C'est notre idole. Tchela Mwanda Bakongo bazo sepela. Lokola muntu nyonso sepeli ke Kasavubu azali héros national. Sepela pele na Matubwana. To bete la Matubwana maboko. Atu Matubwana, atu azaya biso. Atu azolanda peuple d'abord. Bosu mwana mboka. Bosu soutenir mwana mboka. Ezabo wali bwajitunga affaire ya Bakongo. Atu 100%. Bosu soutenir ye. Mutandu 100%.
to soutenir ye. Ok mes chers amis, peuple congolais, restez calme, serein, tous derrière Mukwantombolo, Mohamai. Ok mes chers amis, Toyebi Sibino, ce pays, Azana Kishasa, ce pays a rencontré M. Kanambe Politmola Marceline na Tonton Moutouale. FPI. Dans ce pays, on rencontré Kabila, Batounié. Kabila, tu dois sortir par la porte. Si tu t'entêtes, tu seras délogé comme Kadhafi. Phrase va ébisser Angouano. Kabila le dit, tiens, je serai délogé comme Kadhafi. Ah! Moi, Ntombolo, sécurise-moi. Toko sécuriser yote. C'est déjà trop tard. Mes chers amis, mes chers frères, pour n'acheter, tu as vu que Makamboise a Kolobaiza belé, mais n'a pas simbote nangana Fujila Liebo, Nangola, Charlotte Ndenga, Mère Boss, Natacha Minga, Prophète Maïmala, Pasteur Mokuna, Place Ozali, Mawanzambe Kitelayo, Okobima. Oza un problème na Moutouté. Ouais. Marie na France, merci beaucoup. Pierre Ngandou na Window. Chaco le commando, merci. Sans oublier maman Yasso Fati, maman Brigitte Mwanza Kabeya. Autre le bique Yasso Fati, et c'est Bandi Moussala, adhésion ils a $10 au Kosepela. Ba machine à coudre Zoya, pour bana nyonso basilisa, ba 6e, bakotanga na machine à biso à coudre. Ba tablette Zoya, tokotangisa bana. Ba tableau, toko sala tableau, alphabet nyonso akoyeba. Papa sème le maïs. Toko tuna qui sème le maïs? Papa. Papa mange le banane. Qui mange le banane? Papa. Claude salue papa. Claude a un ami de toko tangi sabango toza ba professeur. Bo betela ngama bo. Toko yebi sabango. Bakoyeba. Nango tolobi boye Patrick Mukadi na Lubumbashi asepeli, Marcel Chibanda na Bel-Air asepeli, Papa Jacques na Lubumbashi. Sans oublier Marie-Claire Chango, merci. Vicky Moussamba na Lubumbashi, Roger Luma, le commandant Roger, Bolison, Bozala toujours sima ya Fachi Beton, Fachi Bic Rouge, Kembo na Yawe. Alléluia. Amen. Ok. Madame Madova na Berlin, merci beaucoup. Maman Isabelle na Angleterre. Béatrice Mikobi, na France. Sans oublier le staff de Maman Ambulance. Maman Ambulance. Maman Denise Nyake. Merci Maman. Naïba qui te yebi français boété. Vous avez patenga trop. Parce que vous avez maillé le maka. Sans oublier Daniela Kamwanya. Mukwadjish. Mohamai. Avec le PDG Wadeni Moulamba. Félix Kabale. Yannick Pirens. Baserta. Jean Sobito na Canada, Baloxo. Safari, Philippe na Toronto, merci beaucoup maman Bernadette. Papa Ali, le curé à France, merci. Didier na Lualaba, merci. Maman Kanku Marthe. Kanku Marthe, ye azana Kampala. Kanku Marthe aza Kingo Mwambe. Bino nana bomoni ete. Kingo Mwambe. Tala tibele, tibele. Moi si kito. Ok, merci beaucoup mes chers amis. Maman Bilonda aux États-Unis, Baserta, Bobon Tumba en Afrique du Sud, Boubou Limana. Sans oublier maman Célestine na Toronto, maman Abane Belé. Hier soko $500 à Tindelo 200. Merci. Christian Bidintou na Londres, Mpaka Charles, merci. Sans oublier maman Eric Edi Lukanga, l'infirmière Edi Lukanga. Oyo, Weranso na Yemba. Toison d'or. Ya tinda ngai kaka présent Gilles kenda na toison d'or. Oui, c'est là Sylvie man pate comme yaye. So na kenda na toison d'or ba billet. Merci. Merci na prophète Mulumba Kasongo Maïmala. Papa Kim aux États-Unis, papa Raphaël aux États-Unis, pasteur Élisée na France, Pacho RFI sans oublier. Merci. Liswa Mokonzi, Pierre Ngandou na Canada, Astrid Mwambui. Toi sakidila wabuni malaba njimweta makuta zamba kubenesha Astrid Mwambui. Ouais, Silva Gwema na Thailand. Ouais, lobby sala libulu ya munene bwaka kabila na kati bongo ngana zoya na mbongo ebele. To betela Silva Gwema.
maboko kora mobutu ezoya tokosala le panthéon monument digne de son nom tozozela ngo kora eya lokola bozo se préparer tokoyamba bino a pas de caméléon idps nyonso peuple aza na nsima ya mobu. Ok, Bidin Moutamba na Caroline du Nord. Merci beaucoup, sans oublier le grand mécano. Le grand mécano, na moi si na ye dit kitoko, ya le barakaka anglais. Merci beaucoup. Mawanzambe kitela bino. Mais avant na chité, botia nzembo na ngai. Soki botia nzembo na ngai nazana 14000 filles boko sepela. Mais soki bolongoli yango bako vitala bino lisusu te. Bazo benga ngai chaque jour. Tozoyo ka sunga ngai te. Sunga ngai yawe sunga ngai. Sunga ngai Yesu wani sunga ngai. Ngamoko na kokite yawe. Yawe sunga ngai. Unkwatishe. Unkwatishe. Unkwatishe Yesu wani unkwatishe tena kumbana kayani Yesu unkwatishe tulula bukola bwebe Pasteur Mukuna tulula bukola bwebe Mwambi wanzambi tulula bukola bwebe Pasteur Bovele tulula bukola Mutombo wachula tulula bukola bwebe Papa Mutombo tulula Kabunji walesa tulula bukola bwebe Merci nzembo yo na dediango Daniela Kamwanya na dediango Félix Chilombo Mukwantombolo. Merci beaucoup. Merci bandeko na biso bao bazolanda biso na etandoke topesi bino bambote mingi parce que yeba na moment oyo politique na République démocratique du Congo ekomi elengi yango tosengeli bino tout bobo zolanda biso na etandoke bokota parce que Mukwantombolo na actualité politique ozo le Canada République démocratique du Congo il fallait bon comprendre que démocratie zalaki lokola ndoto zalaki na mboka bapaya le komi réalité na kati ya République démocratique du Congo nazo rappeler bandeko yo ba déranger nga butu mobimba o ba lobi ete président die yebisa biso ndenge nini pona Jean-Pierre Mbemba ndenga marchaki bandeko na ngai bobo sanate Jean-Pierre Mbemba la kaka biso na 2006 alobaka siloga mboka lobi ete tata mama batela mwana na yo soko welisi ko mwana na yo libanda akokuta ngana charmal na nzela ayebisaka biso pe boye botala ba photo na biso total la photo na biso malamu parce que poto ebité to koyi kozonga lelo et comme Sabino te Jean-Pierre même à comprendre ete démocratie zalaki na zalaki lokola ndoto et comme réalité yango moni inde amemi na famille na mobima na balabale nazo ebisa bino yeba bien comme ma memi famille eza pona pamba te amemi famille par rapport au Yanine ne fiske ayoka ki mingi na Kishasa yango na banda ko ebisa même na bande koyo banda ko landa biso ne etandoke en tout moment to banda ko ebisa mino soki Jean-Pierre Mbemba azalaki chef de file ou bien ya opposition ou bien de tokenaki Genève Jean-Pierre Mbemba azalaki na masolo est-ce que kotike la Martin Fayoul papa yango nazo ebisa bino elakisamaki mokolo ya marche ete Jean-Pierre Mbemba na ba Moïse Katumbi ba koma ko welela esprit ya leadership parce que na terrain bino moko bomonaki ne fiske ba drapeau ezalaki ebele ezalaki ya bandeko na biso soit disant o tozo benga ya MLC bomonaki même ba drapeau ya la muka bimaki lokola muke na nenga ko sakana te ne fiske c'est la toute la première fois leader alungwe na fief ya mutu mususu ayena lungwe na fief na yena fief ya batu oye kutu za la popularité pour être azwa bato yo bato baza manipulable bato baza ko manipuler bango na le moyen oyo bayebi oyo to bengi subasuma ba enjeu politique ndenge nzo kendelete nazoti na bino peuple congolais na chebino en témoin mais bolanda sur le terrain maloba nini oyo population soi-disant ya bato ya FCC soi-disant bato ya lamuka o bakitaki sur le terrain malobani bazalaki nango sur le terrain biso to marché pona osa malonda bango bakomaki benjiri na bango devant chef de l'état bakomaki benjiri na bango kofinga Katumbi na Lubumbashi et la kisi ete base ezolobelo ko mususu population ezolobelo ko mususu ba mususu ba yewana ba pepa Jean-Pierre Mbemba maboko o ba mususu ba mona ekala o charman ye pazo pepa bango embote ndelo ko biso tomoni marche ngwana to tikali koyoka te population ba déclarer au Sar Malonga lungwa à part to bengi ba ministre na bango à part to bengi batoyo
ba député. Même na maman Eve Bazaï, mais population azolo ba langage mususu, population pe langage mususu. Ba yo comprendre te ba mona chairman kala. Ya ngomona ba mataki tina ni ya so de mouton bazo papa mbote. Ba musu matin ba bordir bazo papa mbote. Papa nazo pe Sabino comme exemple. IDPS Kolungwati Palais de la Nation, abeta combien de mois, abeta combien d'années? Na kanti réponse bo pesinga ba obolo nanga na itandoke na bandako. Mais nazo pe Sabino comme exemple. Martin Fayou na marche ba marche kana muzitu. Muzitu mbuma miso lingai ko bimaye. Soto komi na coin yo to bengi ya kimbuta. Tangu gaz de gaz apamba ya kasongo. Au comprenant te marche ba suka wapi. E suka na quartier. Le roche appelle même à marcher. Et quand Moussabino te marche suka ki wapi. Na des bonhommes. O to bengi na poma tete. Place marche suki papa. Et la kisi boye basuki na nuana. Parce que pendant qu'on va parler de la nation, il fallait qu'on soit tangu. Jamais qu'on ne maman qu'on les quitte. Yango yi de pes pour être allou on parler de la nation. Qu'on nous banda limité si parler de la nation abeta moula boni. Yango bon comprendre ete gaz ya pamba moko. J'ai ben batiki bana mai ya lobité. Bino déjà bo accompagner ngato suka na bino ao. Bon makambo eza su ya bisoté. Il fallait combattre za na kati. Merci na ba combattant ba sentira que te ba ko soutenir marche. Ba remarquer te na marche ba komi ko finga chef de l'état. Ba comprendre des bateaux yo. Bazaka un esprit tribalisme. Papa na ebisi bino politique ezongi na sika nango. Et c'est là que te fachaya à comprendre que o to bengi na armée congolais ba infiltrer bazali. Parce que na ebisa ki bino facha uta ki Belgique. Na Belgique devant ba décideur du monde ba lobiete ba travakana ba généraux mususu congolais. Awa na zo ebisa yo il fallait o eba ete fachi na conseil de sécurité kota kao. Abeta ki mbela na tous les généraux. Alobiete na kosenga bino mingité. Hein? Boyebi bien petit frère ya John Numbi. Oya chaki kibonga yo. Fachi azo président o to bengi conseil de sécurité ba ebisi mokoza ya boya lobité. Ya ko ya renyote. Awa na ebisi bino bisika azali basala ke mukama. Faut bien comprendre que Fachi azo ko agir o to bengi silencieusement comme Jésus-Christ de Nazareth. Awa yeba même nazo ebisa bino to so déplorer ndeko na biso to so benga Shadari. Mingi nande ko na biso oyo balakisa même na TV5 du monde. Boyebi kombo na ye na kombo akombo Chaleur. Balakisa ye na Evolver. Toyebi bien bolandango même na ba etandoike. Toyebi to tuni bino. Ndeko na biso wana azandani po ete atambola na Evolver abalakisa ngo tina TV5 du monde. Papa, toyebi déjà pouvoir ya Kabila ezala kao. Ba pesa yo Evolver wana. Toyebi ba massacre o wanda ko sala. Yango nazo déplorer na gouverneur o to bengi ya o to bengi gouverneur o to so benga ya Katanga. Nazo ebisa bino bandeko na ngai bakuti na gouvernorat 3 corps wana bakuta ki dimanche. Lobby ba e bakuti ba corps mibale o to bezi ya président fédéral na kati ya Katanga. Ya président sectionnaire na kati ya Katanga babwa kiango na mai. Par rapport ya nini? Ba e ko dévoiler moi ba secret moko so bimanase na se batona bazala ki ba grand mobilisateur na kati ya Katanga. Ne fils que ba ke le plus loin. Pour na ko acheminer bango e pa ba beret rouge. Yango tozo senga ete papa Gilbert Kankonde. To mona ki Jean-Marie Kasanda batumbele kaka ndako. Na mbongo na biso ki muibo kendaki mbango pona ke nokotala ye. Mais ba combattant ba oyo ba beti bango ba musu bazui ba masasi baza na hôpital. To monite oke kotala bango. Merci na ogise moi na bute na jamba kabunda kabundu. Yango biso bas to sengeli yo to beti yo sete na minute yo kamata bisaka na yo sala nini Kende. Yo kani. Gilbert Kankonde toyebi bien soto kei na ba pour parler o esalemaka na Afrique du Sud. Muto liboso na ba corrompre za yo Gilbert Kankonde ko bosa na biso do bosa na kata. Plupart aussi to moni yo uti ko sangisa ba kwenda. Bato bazo bundisa parti. Papa, il faut la reconnaissance par rapport à Yanine. Jama Kabuna Kabuna loi ya mina soto bimakate. Pourquoi? Muto lingo bunisa o to bengi le gardien du temple. O to bengi Jama Kabuna Kabuna. Merci Jama Kabuna. Na nengo mikitisa ki otalaki o to bengi ba honneur ba banda ko peso na deuxième fils ya ensemble te. Papa elo ko na muto ko tika te.
lelo Jean-Pierre même apalingi ko apprendre biso pour na osa malonga muntu akometa bêtise na 2006 pour lelo eche Tshisekedi wa Mulumba bi maloko la présenter bachaka o tobengi deuxième personnalité na bango ya seni o tobengi Jacques Njo Joli. lelo po Jean Makabunda lunga place à deuxième vice nani mutu akreaki mention ezalaki Jacques Mambate lelo exemple nini bokopesa biso bino MLC ah Congolais bachaka rétroviseur na mutuka pona kotalaka sima mais bokoki kokosa biso te biso na bino tokozala lisu likolo ya nini merci na Moïse Katumbi Tchampo ndenga comprendre ete na marche na soki na yaki na lingaki kopesa asalaka ba réunion moko tobengaka nefise musu yo yebite toyebi bien ndo zali wana oyo komemeli biso tobengi ndenga ko travailler na ndenga poto tebise ko eza poto te melaka mo agene mais ozo melaka te tubila taka vers sa taille olingi ko la tate Gilbert Kankoni yeah merci awa na zo ebisa bino Congolais nyoso zala calme parce que na moment oyo tolobi eza système akota la chrono parce que lobe zalaki journée oyo ba tala suba vérifier sous dossier ya papa wa kaninginini na ebiso ba vérifier dossier kala mingi te bozo ka le 21 et le 24 déjà dossier ya papa wa kaninginini bazo ko chango sur le terrain du Soussou boyo kango parce que ba uti ko découvrir o to bengi makamu soko yo kango peuple congolais et ki ko sala yo makele na matoi yango mona ki mama abida chati lobi na makala alela ki na nenga ko sakana te aleli na ebisa bino parce que bo uti ko landa bino moko monsieur German alobi ete na minute oyo papa wa kanini asala e ba grave parce que ameka quand même kokotela ya kanisa ki bako limbisa na mwa ba dossier moment est arrivé babandela quand même kosambisa ya ça na ba vérité belé ya kolo mais c'est German au mona ka loko la théâtre olobo je suis malade je suis avec corona non je suis innocent on comprend de te boloko eza passe na age opozali na ebisi bino likolo ya mbango ya RDC to mona na ba théâtre yango merci na vie de loin na esobe bozu mese na bino musu to bengi German vraiment aventurier munene na age ya papa wana awa to ebisi bino lobby bato FCC ba mesana kokosa yango na pesi longonya na Félix Wazeko aloba bokosa noki po lukute komi na kosila to ebi bien ba cartouche mususu bato FCC batikali nango cartouche moko parce que babanda ko préparer Bena Luamba babanda ko préparer Tunde Akasendi ba do préparer o to bengi na justice parce que yeba justice nyoso ya bana ko contrôler yango merci awa na zo ebisa bino Fachimu Kwantomolo lobby ayambaki lobby arandaki hommage na ye na juge président oya kufaki na dossier à 100 jours déjà batie na rang o to bengi ba héros national merci na Fachibe parce que a honorer même famille na ye bazui bango en charge tout grâce ya o to bengi ya Mutema Pio ya mu Kwantombolo le grand esprit le grand Mukishi awa na ebisi bino bande kwa FCC démission à monsieur Bena Luamba oyo to bengi président à coup constitutionnel oyo bakenda kiete basali na ye bakabal na ndenga kosakana te pour ne fisque ba créer les mokozamboka même motion même ba créer les oyo to bengi ba destituer oyo to bengi ka décision oyo to bengi ya coup ya nani oyo to bengi ya coup constitutionnel ba créer les bo bengi to bengi moi ba dossier moi ya minga à partir ya oyo to bengi appareil judiciaire awa na zo ebisa yo bayokaki quand même batonnerre bayokaki baguerre na mato eta bayoki démissionne balobi te eza lukuta parce que bayebaki bien baapuyaki ye na baélément baapuyaki ye na mbongo parce que nazo ebisa bino kobima ya mese Bena Luamba ezalaki grâce ya ordonnance ya chef de l'état batalaki na avion batikali jamais komona Bena Luamba bisika bimaki te merci na papa Bena Luamba comprendre ete Congo ezalaki na libulu Congo ezalaki na maboko ya ba étranger il fallait tous on sango na bana mboka solo Congo ezo aliri merci na Fachi Beton na ndengo bekisaki ba rabbin bazwa mboka oyo ba bango lisu na maboko ya Nzambe yango toyebaki bien okozwa bitumba makasi mais suka yo okozala molongi na yebisi bino soki bomona ngo lokola ndoto bobongo la mitema te
Yeba déjà Nzamba atelemi na ngambo na biso. Beno Lwamba kobima bimia wana Kinshasa eza grâce ya mokonzi ya mboka. Parce que boyebi bien azalaki même menacé. C'est un jour à la Mouki aye ko se retrouver 4 jeeps baye ko bloquer na nzela ne fiske akokisa mission ba pesa ke na bande kwa FCC. Parce que ba comprendre que te Kabila na ba massacre na ba loi mususu ba voter na kati assemblée wana série wana Martin Fayulu président. Papa muto ebse na nga comment Martin Fayulu ko benga nga soute pour na Martin Fayulu. Parce que ba on a ba loi mususu ba voter wana to moni tem ko mususu atombola musapi. L'intérêt à la population. Les lopos Kabila ba futa ke mbongo ebele eza grâce kaka na ye. To moni te atelema wana bono benga candidat boy. Tu okuna zalaka fo na fo. Soka mega ekutwa nga ba bete na bambata. Hein? Kaka les sel ada bombole oyo lelo pa bima buku messe o to bengi ya ville Kinshasa. Muto a signé signature à ce que zalaka nani. Mais pourquoi bino boko ko sabiso azalaki président Eli ye muto epo sauver mboka o papa mission yango ba pesa ke na ndoto. Tata na azalaki nani. Papa pour comprendre ete nzamba kitisi mawana na RDC. Congolais pression azali a se sentir ete tozana président responsable. Tozana papa oyo alingite to matalikolo ya bakiti. Tozana papa oyo alingite to saka na likolo ya mesa. Mais pour to soutenir ye bino bo telema ete na moni moi tribu mo ya batu mo batelemio muto ko sima jani mabunda biso pe to ko attaquer bato bana na province na nini na Mbandaka papa to ko mabunda pona ba tribu ici bala awa bazo beta ye bambata ba finga ye bon mona ba totoni ya Kasai batelem toujours lingana ba homme fort bato ba ko défendre République démocratique du Congo mais to lingana to protéger ka ba individualité pourquoi ba ko pesa biso kanda yokani lelo ba ko tela mutu lokola jani mabunda oyo mwasi oyo fati atomboli basi nyonso mais mona mwasi ayo lakisa biso te azaka mutu amakwela ala komo lakisa biso lipa na assemblée nationale hein mais tomoni ba toto na Équateur botelemi ete o to pesa bino mise à grande botelemi na jani mabunda ah papa yo ke ya mbongo na yo o telemi na kombo ba Équateur yo kasi biso na IDPS ba Équateur ba ate ba peuple congolais bazate na mboka oyo ba ko soutenir o to bengi vision à chef de l'état. To ebidea ba vantira bino bakenda kolinga bino mwa groupe ya bato pa bato FCC ba pesi bino mbongo bo sala ba déclaration na bisika bozali boke bokeba yokani awa to lobi to koti tushuka na actualité politique yeba déjà Beno Lwamba to lobao atika ki ba démission na ye o to bengi na bureau na kati ya oya mais démission na tika ki devant chef de l'état mais to pesi mise en garde ambassadeur na biso o azala ki na Belgique abimisi document moko te na yambi o to bengi document moko te ya démission ya Beno Lwamba papa faut comprendre ete maye ninga na pamba te so maye ninga ni faut vérifier maye ninga ni pona ni la gangi merci na ebera parce que lobby délégation o to bengi ba jar aner ba kendaki ine tina bureau ba ke ba vérifier ba document Beno Lwamba ba kuti pe na lettre Beno Lwamba tika na bureau na ye merci ne bozui ba dossier na ba dossier pour récupérer en gros pesa ngomu kwantombolo bakuti na lettre à démission mais lettre de démission ça na maboko ya mu kwantombolo les grands esprits les grands mukishi bazuina ba cacher tout mais ezalaki na lettre moko ya mabe o to bengi lettre o to benga ba flatifier ki document moko ba tamsa na ba réseaux sociaux ba démentir o Beno Lwamba tika ko démissionner te merci na ba membre na biso renseignement na ndenge ba koya ki na maboko ya mutu wana ba lakisi bango ete fachi azabe awa lobby na yebisi bino ebera ya 1000 lettres officiellement asali na déclaration officiellement na lo bango officiellement mouvement FCC mutemezo beta ezobeta makati lobby ba ya 1000 lettres officiellement Beno Lwamba démissionné et pesi bato FCC kizumuzu papa to seki bino bozana drink mukolo drink ko sila bino bo comprendre ete pouvoir de tika bino bandaka papa na yebisi bino trompette ezobeta toke na bango tina mira makwanza bakongurumtama en désordre parce que bako comprendre ete Congo eza na maboko ya nza awa tozozwa information ekoteli biso le plus rapide oyo tobengi na kati ya Israël bazozela fachi beto mu kwantombolo par rapport ya nini déjà délégation o to bengi ba militaire na ba relation bilatérale o facha salaki na
oh tobengi na Israël baza le plus vite possible bazo linga ba kitana RDC pour ba sécuriser est mobimba yango mona ki lobi médiation oh yambong ambong nzoka toyebi bien azanga nga nzambe pona osambela batu nyoso akotsa esprit tribal eza biso moko te mino moko bolanda ki Soni Kafu alobi kutu ambo tobengi sholi atombola maboko 3 fois. Est-ce qu'il y a combien? À chacun va payer 10 millions de dollars américains. 1 million. Si à chacun, il y a tombé 3 fois. Ou bien à combien? Il faut checker. L'église catholique est comme une chida. Awa toyebi simino peuple congolais boye baete. Na moment oyo, ambongo ayeki ko senga pas chef de l'état était ba côté là. Jean-Marc Kabuna zo ngame no tobengi et Jean-Pierre Mbemba Bombazo a même la scène politique. Est-ce que nous sommes condamnés Jean-Pierre Mbemba? Est-ce que Kabou nous a condamné au Tobengi Jean-Pierre Mbemba dans la scène politique? Tu comprends que beaucoup ici yango kombo elanda somu tu babengi ambongo ko ambongo dalingimbo mbongo yokani lelo église catholique bota la place tomemi yango tolobi papa yaka au seku na Congo parce que l'église catholique Calamito au monde en bachango parti pour politique. Awa na yebi simino Jean-Marc Kabuna Kabunda animika ka iyo ako transmettre marobango pa chef de l'état. Loko la biso ba songi toyoki yango to beti yango kindo bika. Parce que Jean-Pierre même ko bossa na te amema tout aba congolais même na mamboka. Ba pikime ba uta ko déposer rapport na bango pa mu kwantombolo. Kana lo bango ba te merci musu ba ko fâché. Balobi mutabata mi alekeo na maye awa yeba déjà bandeko na biso ya Congo central toza même moral na batubwana matubwana atu toza na ye o tobengi même moral bandeko FCC ba comprendre ete aza na idéologie ya mukishi yango balinga bacha abo bacha ye pembeni mais toyebisi tous les Congolais ya biso ya Congo sa tozoya kana mite tokita na kamba boye ba bien tokita na kamba na nenga osakana te. Yeba bien to sengi bino bozala derrière o to bengi atout parce que yeba déjà azana incarnation ya mukishi botala mukishi tango ayaki na kamba muto aliboso ko fuka mapo ba benirie eza atout mais to lingi bino so bo soutenir à 100% parce que lelo to yokaki au conditionnel information moko lelo ba bengi sake ne fiske hein ba sambisa ye par rapport ba longolé ne sekana ba di par rapport yani vis-à-vis insécurité to yebi muta même insécurité na katia Ba Congo ezande ko Shadari nande ko to bengi Zoé na Kabila ne akoma ko kende ko vanda kuna hein to yebi be balingi bacha o to bengi Antoine Gonda to pesi yo miza bande ko na ba Congo soki bo luki bacha Antoine Gonda yeba déjà azangolé azande ko na biso ya Congo central te na minute yo fo boye ba bien aza muzombo 100% mais tozo lité likamu ya mangoe awa yeba déjà dossier ya Pascal Mukuna to ebisi bino babandeli déjà dossier na ye bolandaki chubola lobi na bosolo politique alobi biwe azan likamuna o tobengi Pascal Mukuna te par rapport de 1 alobi nde tozalaki na Pascal Mukuna ezaka likamu ya mwana ya kache o ya zwaki ne fiske fa futaka ye futaka $150 chaque fin du mois mais aboya ki dossier wana alobi te Pascal Mukuna tikala ko violer ngai tatika ko la nanga mukolo moko te. Alobi ngai kutu na sala ki tula mwisi azala basala ki na ba document yango to lobi baja a DGM fachimu kwa tombolo to lingi lisu na biso ezana na DGM parce que to mona na DGM wana butu bazo bimisa na ba JR biso moko to kita sur le terrain na ba JR moko bazana DGM bazo bimisa batu moyen ya 30 000 francs na beach pe bango ba robo biso to yebika Kabila yemu tando faciliter biso to bimisa ka batu ba JR to lingi quand même Christian Chiwewe contrôler même ba JR contrôler bichi mobima longo la biso ba JR wana bazana molimo oyo to benga ya mbote ya maka makasu yibi longo la biso bango parce que biso to lingi fachi beton parce que Nemi a ko comprendre te facha ko tika bokonti mo kolesu masi ya ko sala ni parce que leur lobby nazo ebisa bino peuple congolais fachi lobby ya mbaki oyo to bengi Osa monsieur Osa Malonda ayambaki na présidence ayebise ko ki peuple congolais ndenga marché pona yo peuple congolais alingi yote même man ko wena sali déclaration lobby
même la communauté internationale makamba osa malonga to boati yango kindo alobi c'est le moment yango kende ça a déjà des missions na yo mais tomoni Jani Mabunda na lokutu lobi amemi dossier na ye ine na ye kokotisa na présence pona osa Jani Mabunda zo ragate so to lobi otoloba te so to lobi la kina mokase ya mibali na ville ya Kinshasa o biso to lobi mabe o ya ke ozala ka kokuba o to lobi mabe bisiko ozali ke Keba yokani awa bien actualité politique na biso to yebi to komi na suka ba la sanga na régie to yebi bien to zala kana simple bato ba soutenir ka biso même na ba réseaux sociaux même o to bengi na bambote même na conseil yango to zana droit ko pesa bango bambote eza lokola to za ba sakana de kutate to za bato to bwaka mabanga te bato ba soutenir ka biso yango mise en garde na biso to pesa na Daniel Saf et na Marc Mukebai ozota mona drapeau à IDPS à partir de l'autre opération mise en garde to mona ki on a match on a Daniel Saf au banda kolelo et Tshisekedi azonga là to kunda papa ça na mausolée to mona matanga kuto yate mais ndenge ni ozota mona drapeau à IDPS to yebisio Marc Mukebai Daniel Saf qui s'est déjà kufa on lui cracher dans mémoire ya Tshisekedi Tshisekedi wa Mulumba on lui fingi sabiso ba combattant na match on okelo la so match yangwana to yebisio keba à partir de l'eau diamba oyo melaka to la kisabiso papa merci na yebi bien to kopesa mbote parce que nazalaki déjà monté par rapport au leba la singa signe pona déjà na chité au to bengi na actualité politique yango mo na kebisaki Daniel Saf na kebisi na Marc Mukebai bokeba bisika bino so bozali boza ba combattant IDPS boza ba combattant awa na pesi le commandant Boulabula na pesi mbote na pesi Charlotte Ndenga na pesi mbote mère boss na pesi Mwanzaka Bea na pesi o to bengi les bons na pesi mbote papa Jean Kalo na pesi mbote o ya simbi masolo to bengi ba appareil cellulaire ozana ministry na pesi mbote bisiko zali na pesi o to bengaka le vieux Prince Waden Mulamba staff à maman Denise na pesi mbote maman Denise bisiko zali ozo partager au motema moko parce que to moni ozo mema ba première dame ba leka ozo mema bango politique ya liko ozo la kisabango ete il fallait tout le monde à se dépendre na yemoko ozo ba charge ya ba tout merci maman Denise na pesi longo nya mingi o tozo benga na o to bengi maman Daniela Kamwanya mère boss bisika zali na pesi yo mbote mingi na pesi Marie Chango na pesi o to benga Madova na Berlin mère à poids wa lobi Dieu merci moni photo te na zalaki na Fachi Beto na Belgique le Madova o to bengi mère la Bundes la Bundes mère lobi na baksana suka la Bundes na pesi o to bengi mama Chilombo mama Mwanzaka Bea mère boss bisiko zali na pesi yo mbote mingi na pesi o to bengi tous les combattants ba soutenir kabiso de loin ou bien de près na bosanité na biboze belé botike te kolon zamba pambola bino tozana wana lisu likolo lisu pona kosunga ya na biso ya liboso kosunga Fachi Beton na o to bengi libota na ye mobimba tokosima na main dans la main tozana bango lisu likolo ya nini ya lisu merci. Ok, merci mes chers amis, mes chers frères. Ndenge tolobaka na lo mesano to mesala kolanda ba activité na biso to benga ngo kit dominical ya mikolo nyonso tozwaka maye mazole kana mboka pe to dénonçaka makambo ezotambola te parce que politique change forme. Kala tozala ki plus kolobela diplomatie ya libanda papa voyager bakoya ba investisseur batindi ba émissaire batindi ba agent département ya Nations Unies mais lelo yo mukwantombolo aux affaires tolobi toko aider président de la République na lolenge kani na ko salisa ye ko kita sur terrain ko tala makambo ezotambola malamu te pona ko komisela ba service nyonso ezali na compétence ya ko komisela mokonza mboka ba rapport po ko aider ye na bonne marche ya programme na ye na bandaka toujours na robesa mbote pe longonya na jama kabundu 500 000 giga oyo asimbi parti na biso ya IDPS kitoko oyo lelo ememi biso tina pouvoir sans oublier lipasa na ye onga na bengaka Kabuya mwana buta kitatala mokonzi po mokonzi ala muga tala kitatala chaque tongo c'est Kabuya mwana buta oyo lobi tozalaki na ye na permanence
a traité ba dossier ya bandeko nyonso bazali ba victime pendant ba marche oyo a traité ba problème ya ba différents cas topesi ye longonya mingi et puis nzambe abatela ye nazokita na koloba boye bino bandeko wana ya ba béret rouge merci beaucoup ndenge bo comprendre bo baki Shadari bo comprendre que Shadari ana mema bino na libulu akosi bino akopesa bino misala ti lelo bozwaki misala te mais katikati na bino bandeko mususu bakendaki ko visiter moninga na biso pendant que biso zali na marche le président René sur scène bakendaki ba piller ba biloko na ye ba caméra ekendaki alors tolobi ke wana ezali makambo ya mikie po IDPS rabimaka batu basantaka ndenge ezalaka tremblement de terre yango nalobi boyenga nazosenga toujours arrestation ya monsieur Ambongo nalobi cardinalité s'il vous plaît azali monsieur Ambongo Fridolin je ne parle pas de cardinal de monsieur Ambongo n'a engagé l'église catholique n'a engagé la personne de monsieur Ambongo oyo a trahir peuple congolais parce que tout le monde lelo batu bakufi batu bazui ba masasi batu bazali na ba morgue nyonso wana c'était dit il y a trahison il y a monsieur Ambongo na ba discours na tribal et puis le koso Ambongo akenda ko lia mbongo pendant ba vote oyo tolobi ba vote nocturne ba vote oyo tolobi ezali satanique bazui ba 1 million kaka yo moko muluba te kaka yo moko te nasalaki erreur kaka yo moko te nani nanga zonga finalement donc église catholique comme nango parti politique oyo tozozela peut-être acha libaya adhérer ba adepte na ye basala pe ba marche na bango basala pe ba congrès na bango alors nazo mettre en garde monsieur Penge ozala soudanais oza congolais te oya na makala a oya pe mutuka bien te ekata moto na mabulu ba tindika ngo mais tu souffres mon cher ami tika barbarie nazo mettre en garde kivuata koto zali na kebisio weza IDPS weza li parti ya malette te ya diplomate te prévane bomona kibino moko marche bandit de débonhomme ti na pont pour vous montrer que nous IDPS est une machine politique soto zui oh bobengi wana la muka plus de 70 partis politiques bembalinga oya kutu babilo ko nate bo forcer ke ka pour la visibilité maza sous ba sanction bo mona ki même car ba ko zoya ke ndaki na pete gaz moko bo panzani botiki ya kei pour vous faire voir que non makamwana bino bo ko kango te alors bo se terre na maître Bazaïba yo na maître yo en garde oyebi na congrès biso IDPS on a banga okota biso ya combattant de mutu kabunda benga to encadrer yo tito koti bana olenga no kutu yo to kolanda yo te parce que to yebi yo ozali caméléon le rwande ono caméré oza sans position mozana mabunda moto mono na Moïse moto mono na Fayulu moto mono na Bemba to yeba position na yo te oza sans position donc politique ozo sala wana eza sans avenir kenda ko lia kanora mbongo batu balesa ko mbongo bango na pe mande sila ba ok to kotala o lisusu nazolo baboye pona ministre transport ba demi terrain nazolo ba na obanga muntu te soki o vandi wana o mema ba rapport o te to sambela kana ye je m'en fous moi j'ai fait ma vie yo vandi wana o ka lukunya na makambo ya batu menzambe ya likolo ko juger yo nga nazo dénoncer ne ministre transport tala makambo na bien carburant ezali a okita yo ozo permettre ba demi terrain ce n'est pas bien yango tozo dénoncer yango na pesi mbela na ngai pe encouragement mingi na bana ya ba Congo province ya ba Congo bo simba gouverneur na biso atu matubwana parce que otambola toujours na vision à chef de l'état la fois passée un qui appelle ya muntu moko à se présenter tel bino bino kaka bolobelaka ba député soit ba ministre ya cash pourquoi mususu ya FCC bomoni ke basalaka bien bolobelaka te biso tozali vision tona na vision ya chef de l'état onyo sa otambola na kobanga pe na vision chef de l'état to soutenir rien par exemple gouverneur Atumatu Bwana azotama chef de na vision chef de l'état ozui
gouverneur na biso Maweja Younes le grand prêtre na Kasai azotambola toujours na vision chef de l'État tozui awa plus Mabilu azotambola toujours pe na vision chef de l'État tozui Julien Paluku azotambola toujours pe na vision chef de l'État. Alors tozo dénoncer bandeko na biso wana o bazali na habitude ya empoisonnaka batu nazo dénoncer yango et puis nazo yebisa bandeko nyonso to soutenir bourgmestre na biso bana lukunga nyonso bana mbinza to soutenir bourgmestre na biso Dieu merci wazali victime ya poison. En plus papa biso Jacob Nansele azali pe empoisonné mais nzamba sali lelo to moni pena makambu kitoko na même d'ordre du dia nazo pesa pe toujours merci beaucoup na Eteni Longondo na ndenge asalisi bandeko nyonso bazali ba victime pendant ba marche na biso oyo ya anti Malonda anti Rosa et puis na moni vraiment bandiko mingi baza guéri misu to na permanence bazo continuer toujours kolanda ba séance ya ba traitement na pesipe longonya trop na bandeko ya Sineko o ba reconnaître bien fait ya ministre na biso ya santé Eteni Longondo parce que bandeko yo tozolo ba Sinamed bazali bato yo ba infiltrer bango et pas bato 18 ans pour babo ya bien fait na ba travail yo ezali réalisé sur terrain par mais son excellence Eteni Longondo biso to ça la politique ya randoté mais to ça politique ya Bic Rouge. Bic Rouge, c'est-à-dire que au tamboli à l'encontre Beko ya mokonzi mboka ozana Bic Rouge to radio yo match ici ozongani chômeur yango to mettre bango en garde yo Sinamed chaque fois ozo lego ça ba déclaration intoxiquer population que bazo so mbongo était na ministère ya transport ba nouvelle unité bazui mbongo to bazui te bazui mbongo yo comment ozo lego ça ba déclaration que bazo ki mbongo te yango to lobi boye juge président o ya sambisa ki dossier ya Mukuna oto benga lelo grand prêtre Martin Luther King sikoyo osuki omoni soni sikoyo il faut pas traduire yo en justice aux incompétents et pas aux alais corrompus corruption oyo mokonzi mboka zo telemela yo zo ya corrompre se faire corrompre pour punir muntu. Yango na benga ki maman na ngai maman Nelly na 6e rue alobaki vraiment il faut bobeta siete na likambo ya corruption sans oublier en passant na pesi grand prêtre PDG Wadeni Mulamba na Danielia Kamwanya sans oublier Patrick Madiam yango na chité na rolobake non il dépêche tozo bengisa batu ba s'adhérer massivement toza na besoin ba partout de partout dans le monde to pesi binombote to bandi mbala moko na information na biso ya lelo bandeko na ngai bolandaki lobby batu ya FCC balobaki mingi sur démission ya président ya cour constitutionnelle bandeko na ngai Beno Lomba bandeko makambo c'est confirmé lobby bolandaki mokonzi mboka a remercier Beno Lomba pour na musala oyo asali na justice congolaise. En tout cas bino moko bolandi directeur à cabinet na ye son excellence Eberan Kolongele professeur ndenge accusé réception na PV na procès verbal de prise d'acte de la démission de Beno Lomba bandeko eza ya solo bino batu oyo bozo se lamenter bozo lobake est-ce que a démissionné ou bien a démissionné. Donc en tout cas à travers le directeur à cabinet na ye ya Beno Lomba de akindeki kotika mokanda na ye ya démission bino moko bolandaki lobby lisusu information mususu toza nango lobby mokonzi mboka akendaki ko s'incliner devant la dépouille mortelle ya premier vice ya premier président ya cour de cassation Ntambwe Wakanyiki. Donc lobby akendaki kuna pe mokonzi mboka a décoré bango à titre posthume lokola ba commandé en tout cas a décoré bango entre autres juge Raphaël oya akufaki nyani na Ntambwe Wakanyiki oyo awuti kokufa. Donc bazana ramoko ya Lumumba Kabila toleki bandeko na ngai na information oyo ezosala débat mikolo oyo bandeko na ngai boyoki na Congo central toyebi manipulation oyo batu ya FCC bazana ngo. Donc lelo
likambo ya atuma tubwana lokola aza na vision ya mokonzi ya mboka balingi teke atuma tubwana asala musala donc bango balingi ke atuma tubwana a démissionner posa na bango eza ke Antoine Ngonda Makalibi oyo aza fils du pays te oyo aza angolais azala na place wana na yango tozo dénoncer bakabal oyo Shadari azo sala du jour au jour mais tozo mituna pona nini mwana mobali oyo tilelo nanu ba interpeller ite Shadari toyeba bien que aboma ba désespère hein kuna na Kasai central Shadari asala ba biebele et récemment auti ko pesa bandeko onabiso ba machette oyo ba beret rouge biso nde tolinga to sala ba victime na président Gilles donc tozalaki na mulongo na marche oyo mais Dieu merci lokola nzamba la kate toleki bango bamonaki biso te bandeko na ngai tozo dénoncer bandeko soki ozala kitambo makasin ozo ya sur boulevard au commune à Chanik place éléphant Isali biloko oyo tozo dénoncer yango po simbela biso bato oyo Shadari soki okoti na éléphant ya munene wana okoti quelque part là premier parcelle deuxième parcelle troisième nde bisika Shadari aza na réunion na ba milice na ye ba beret rouge donc tozo kamwa tilelo Shadari azo tambola sans interpeller na ni Chalère azo tambola na GP mwana mobali oyo donc azo éliminer batu tango ba policier bazo bwaka biso ba gaz lacrymogène donc ye azo bimisa GP wazana ngo silencieux azo beta masasi batu bazo kofa batu bakofi ebele mokonza mboka landela likambo oyo de près oyoka ka biso mingi mais mwana mobali oyo en tout cas azo kende mabe po soki botali likambo na yete biso moko toko se prendre en charge donc ekozala ke opération toyebi ndako mais tosto yebi déjà makambo nyonso pona mwana mobali oyo toleki na information mususu bandeko na ngai bouti koyoka FARDC musala azo sala coup de chapeau na commandant suprême na Calais FARDC akangi officier militaire oyo azo semer trouble kuna na cadre du corps na ye coup de chapeau bino moko bozo mona tant que mokonzi mboka atie ba makoki nyonso en marche bozo mona ndenge FARDC azo sala musala na yango to pesi mokonzi mbote en passant to leki bande wana ngai tozo dénoncer makambo oyo ezo salama pona nini bolingi organiser makambo ya enseignement te kuna na enseignement tozo loba pona salaire ya ba enseignant na Guadeloupe la moitié de 46 millions de francs congolais destinés à la paye des enseignants emportés par des bandits lors du braquage. Donc, bande konangai, pona nini mbongo ezo kende ndengwan olie ko tango na ba bank mutu na mutu akende kozo mbongo na ye. Tala ndenge bozo enrichir batu mususu. Bazo sala ba kabal monter donc ba bengi bande kona bango ke tala mbongo ezo ya boye na boye. Donc lelo ba enseignant baza privé na salaire na bango. Tozo dénoncer biloko yo makasi. Na wokatanga na yoki justice et fongoli enquête pour identifier ba auteur ya liwa ya ba trois combattants oyo ba kofi bande kona ngai tozo kamo est-ce que VP masana mboko oyo bi azate insécurité totale to le belango to le bate na yebite donc oyo eza potote oyo eza Belgique te oye awa il faut s'adapter na makambo oyo ya mboka batie yo place moko munene que otala donc sécurité ya batu na biloko na bango mais musala nini yo zo sala yo VPM to boyi yo kangonde to boyi yo to lingi yo te kende yo lokola olingi donc bibembe ya bana ba combattant ba kufa mais c'est drôle et ça est regrettable au moins que mutu lokola yo membre ya IDPS to yeba yo très bien que okenda na kibasa maliba lelo président de la République au nom de la paix et la réconciliation a juyo yaka au travailler mais au lingo travailler na vision mkonza mboka te na yango tozo senga bisika wana bachela biso Jean-Marc Kabunda lokola lobby na quartier Lubudi awa na Bandal insécurité totale bitumba ezali entre bana quartier Lubudi na oya nani Kaluka mais musala na yo nini bato mbata musala na bango nini oyo Karine oyo Major Karine oyo azoboma biso du jour au jour mokonza mboko ozo mama oyo aboma Rosi Mukendi lelo balongola ye batinda ye la kuna na nani na Bakongo bazongisi ye awa azana mbata ya Bandal mama oyo azo continuer koboma biso
pona nini mama oyo aza toujours mukolo mama tokozwaye so na ye yebani toleki bala moko na information mususu bande na ngai boyebi ke FCC a organisé il fallait qu'il y a ça la marche na ye lobby donc ba pesi raison que pona maladie lelo nde boyebi ke maladie ezali mais tangu nani bakangaki VPM ya justice tangu ba interpellaki ye na nani na palais de la justice bosalaki nini bokendeki kuna en bloc tala boyebaki tege maladie ezali tangu Olive a inauguré nani moi centre donc bato bazalaki ebele y compris na Mosengo Pasinya cardinal oyo aza en retraite azalaki kuna bande kona ngai likambo kokamo lelo bato oyo bakomi koyebisa biso ke non nalandaki lobby conférence ya président ya bato ya FCC bazoloba nini bazoloba ke marche na bango ba projeter ngo le lendemain oyo bako lever état d'urgence wana eza fuite en avance de bande kona ngai botala bakomi ko salela kaka banani ba mot ya français nani oyo nani abanda ko pesa communiquer wana nani ngoyi kasanje donc yo papa oyo tolingi komona yo te atamuke o faire souffrir bande ko na biso makasi yo koloba te mutu mususu akokoloba na place na yo ngoyi kasanji oza mutema mabe lelo ba wewa batondi awana kisasa à cause de toi o faire souffrir bande ko atali papa mba kozwango te donc trop c'est trop nanama kende yo koloba te ono ya FCC batu mususu baloba po sino ata yo moko soki nga na kutani na yo papa okozala te toleki na information mususu bande na ngai ya bouti kolanda dossier Kamere batu na ye basengaki en appel bakendeki basengaki ke 20 ans oyo bapesi eza moke eza ebele donc ba réduire bande na ngai dossier na ye bachango le 24 juillet tokolanda ngo en direct biso nyonso papa Kamere osalaki mabe okendaki mbangu bakuti o pat na maboko okosala nini lelo Jamal alobi ke akopanza ndeke akobimisa nyonso oyo abombaka okosayeke lokola oza directeur ya cabinet okouvrir mais Jamal alobi ke okosaye akobiko biloko lokota lelo vérité eyaka kaka malembe mais tala ekomi Chibola wana akimaki déjà azaki na braza na yango tozo interpellé oyo nani conseiller spécial en matière de sécurité tozo yibate musala nini ozo sala François Beya musala nini ozo sala papa kuna bazoka tsa du jour au jour na butu oyeka ka bafinio mbota ya likako donc olegisi finalement c'est quoi batu nyonso bazo Chibola akimaki déjà ni teteke ayebaka anglais mbele asi akenda déjà poto mais tala lelo ye wana zongi trop c'est trop nana mar mokonza mboka tela biso conseil spécial mususu en matière de sécurité batu baza ebele atanga moko koko so ngai na ke na cette formation na ko tenir trop c'est trop nana mar non toleki tozo dénoncer lisusu tokei na kangokolo bande kona ngai kuna na kangokolo makambo eza ebele kuna makambo ebebi kuna bazo pesa soldats militaires congolais $500 au détriment ya ba Rwandais ke babima basala bandako mususu ya mbango ya mabele ba nani wana bavanda kuna bakimi kuna na kanchachi bakimi bisika oyo bango bazalaki toyebi tozo dénoncer ngo mokoza mboka tindela biso batu kuna basala surveillance batala ba recenser toyeba oyo azana morphologie kaka ya Rwandais azonge pa na bango mbala moko toleki bande kona ngai bozo mona nenge dollar ezo mata jour au jour $10 est commis 20 000 francs congolais bande kona ngai potala batu oyo il faut batu oyo ba répondre biso toza besoin na ilungamba yende premier ministre chef du gouvernement ayebisa biso ye aza économiste munene soit disant professeur pokuna na côté wana bango nyonso ata lelo mwana botami aza professeur donc bako pesa ye bakrad moko ya minene mais bazo défendre eloko moko te ilungamba aya ko expliquer biso ndenge nini dollar e mati ye économiste munene toleki na mususu ya mibale sele ya likuli oyo ministre ya finance ayape a expliquer biso démocratie mutombo oyo gouverneur ya banque oyo tolingi eri susu te mokonza mboka démonétiser mbongo oyo po batika na mbongo na bango oyo babomba na ba conteneur na bandako
succès ndenge bauti kolakisa nga ke ta na ngai ekoki napesi mbote na cordon Gilles Kaloubi bisika azali topesi mbote na balandi na biso nyonso oyo bazo soutenir biso na ba cameraman na ba journaliste en citant Pacho RFI yayo yangwana bisika mama Mwanza Kabeya afaso topesi mbote sans oublier bande wana biso nyonso oyo tozo travailler na bango. Merci et à la prochaine fois. Ciao. Landinyo surtout o bolanda biso betando na biso en tout cas to pesi bino surtout merci na ndenge bozo landa biso na kata betando pe na ba chaîne na biso surtout o to remercier ka bana poto to remercier bana ba Congo même moka na biso awa na Congo Kinshasa na bande ko ba tiaka matoi na bango pona ko yoka ba information to pesa ka bango pona ko encourager tous les peuples congolais parce que bazala derrière mout kwa tombolo moi mai de tous les peuples congolais on to annonce ka ba information pona ko la moussa ba congolais lelo oyo audace pesa meli biso ba jeune pona ko ba politique lelo oyo to zala gisu ba tout moko to koko telemate pour to annoncer la parole de Dieu c'est la politique oyo lelo biso ba jeune to te mais la tango ba criminel au sommet de l'état ba to yebi ma mandat tango zala ki yo jeune au telema wapi pour le balika ma politique mais mou kwantombolo moi mai fati beton aïe le pouvoir du peuple congolais après si moto surtout makasi ya kolobela politique yango siko na bani ko dononcer ba makamna biso bana Congo balinga pe ba diaspora na biso o baza partout balanda biso likambo etali na le premier point na ngai ya atu matubwana donc en tout cas likambo oyo vraiment ngana zali mu Congo 100% malgré na kona na ba Congo mais en tout cas talaka biso to uti mingi na Kisasa to koma na ba Congo kuna donc moya ko yokola moi ki Congo na te mais na tuti ki Congo mais na fandi trop na ba Congo to yoki ba information pe to yoki ba tulolenge ba lobby ba Congo biso to za ba Congo 100% to lingate mutu mususu o ko eloko ni na DGRK ba tiaki désordre kuna na port aboma ko bana matadi ti boma kuna ti ko ka kolezi e ko kinga wa mboka na biso kuna ba Congo donc on comprend DGRK ezwa ki autonomie ya ko pesa ka ba taxi le lenge et puis ko bomba ka ba biloko so uta na port ya boma matadi nde bata DGRK bazo kangango bazo tekango na bango na ndenge na bango moko au moins na commerçant a outil par-ci par-là aye na biloko na ye bata DGRK ba kangi yango bakena ngona port o bango créer olive a tout batu bana tanga zo ka biloko wana azo sa pe ba rapa ba zo kangela bango et puis ya misatu ministre ya santé était na biso longondo eza mutu abengisa ke ça a tout batu bana ministre ya santé akendaki kuna na loyengete mutu abengisa ke ezalaki a tout matu bana pona ni abengisa ki ministre ya santé ba hôpital na ba Congo ne surtout kuna to zata na hôpital moko à l'état te hôpital moko l'état ezata mukete yango comprendre que non tango abengi premier ministre de santé ne ayebisi ba secret abi awa tozaka na hôpital moko kotandaka liputa ba tubi mutu tonga kosa donc c'est donc ministre de santé akamwe le kola mboka munene bongo ya ba Congo hôpital référence munene ezalité donc ba to comprendre te ndenge abimisi ba secret ya na makambo hôpital